Mokolo mo amosa mo komo la mo na bino ba bozul ba kulinzenga ko landa sangolo kota ya lingala o to fongole ngona ngambo ya campagne électorale pour na ko sina noté mokambi ya mouvement de libération du Congo Jean-Pierre Bemba Gombo azali bongo moko na kati ya bato ba bazali ko landa la campagne électorale ya tata mokonje ko Félix Tshisekedi Tshilombo ayeba ki bongo na ko zoma mokolo mo ya lundi 4 décembre 2023 na mboka luozi utaye tuka ya Congo central et pa wapi Jean-Pierre Bemba Gombo ayeba ki na ko sona la bana mboka yeteni ena yekolo Congo démocratique pona ko senga na bango te eleko maponi makosale mabaye ba wana na ko pona candidat numéro 20 mona mboka Félix Tshisekedi Tshilombo toka lokole na bilibi bana luozi mbote la bino mbote lisusu bolandaki na congrès ya MLC Nalobaki na koti a candidature te mais na kozala sima na ye pour la ko soutenir ye boye biango. Voilà pourquoi na ye awa. Pona ye bisa bande ko nga ye batata ba mama ya Lozi. Le candidat na biso azali Fatih Béton, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Azali mokonzi oyo ya liboso na mboka na biso. Oyo atie ba moyen ebele ya koleka. Pour la formation, il y a armée la Bissau, et équipement, il y a armée la Bissau. Azali, Mokondi, Oyazo Kanisa Mingi d'abord. Pour la sécurité, il y a Mboka la Bissau. Sécurité, il y a la population la Bissau. Nangina tout la Bino Boy, Bissau tout. Le 20 décembre, tout ça, la candidat Moko Ezali Nani. Sango ekende mosika. Ekende mosika. Kolungwa lozi ekende mosika. Toza la candidat moko. Il faut te voter à 100%. Bonjour la nangai. Ezali makambo ya mabele na biso. Congo ezala ba congolais. Toyokani. Rwanda ezala nani? Uganda ezala nani? Les bisoawa devoir la biso na mabele oyo nzamba tikele biso ezali ko défendre mabele wana tina Bandiko balandi totikala na ngambo ya campagne électorale pour na ko islam noté candidat député provincial numéro 276 na commune ya Limete mona mboka Philippe Lengelo afungula ki bongo topé a lansa ki campagne électorale na ye mokolo malobi moleki ya dimanche 3 décembre 2023 na quartier Kingabwa abattoir na ngobo baté molulu mwango muselemaki o miso ya président interfédéral ya MLC mona mboka Valentin Geringo Venepe René Bonganga oazali bongo mokambia le bembiste pe lisusu candidat député national na circonscription électorale ya Tchango numéro 1145 Olivier Longwango azalaki wana toka lokole. Molulu ya ponanga tope campagne électorale ezali kokoba na ndenge ya malamu na ngambo ya Lingomba Mouvement de Libération du Congo pona kotali sate. Mokolo molobi moleki ya dimanche 3 décembre 2023 quartier Kingabwa abattoir islaki bongo koyamba. Mwana mboka Philippe Lengelo azali bongo candidat député provincial numéro 276 na commune ya Limete oyo ayebaki na kosangisa base ya Kingabwa abattoir. Pona kosona na bango na tina etali campagne électorale bosengel koyebate na nzela ya bokutani bwango boko bankumu ya Lingomba MLC bayebaki na koyanola ndakisa mwana mboka Valentin Geringo Vene wazali bongo président interfédéral ya MLC mokambi ya lebembiste mwana mboka René Bonganga wazali bongo numéro 1145 pe bana mboka basusu bosengel koyebate bana mboka bayebazwaki maloba moko sima na moninga pona kosenga na bana ya Kingabwa mingi penza ya commune Limete beba bongo na kotia maboko na mwana bango Philippe Lengelo numéro 276 pwete mikolomizali koya azala molobeli wa bango na ngambo ya assemblée provinciale ndenge président la biso Jean-Pierre Bemba asengi le monde parce que hier a fait ce biso confiance est-ce que bino mosala la confiance à Jean-Pierre Bemba le président Donc, on a tout, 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 on a tout,
gérer communalité. Il faut absolument voter député national de la Visso, député provincial de la Visso, la conseil municipal de la Visso. Suka molulu mangobo ebate mokambi ya lobembi stenguma mokondi Kinshasa Philippe Lenge Loazali Bongo candidat député provincial numéro 276 na commune alimenté azanga kite kokabola maputa epa ya bato banso ba yanola kina molulu mona pona kotalisa bolingo boya zalaka na yango epa ya base na ye lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Totikala na sango etali campagne électorale pour na copse na minute. Mwana mboka Ezayi Njoli Anjoli, candidat député national numéro 470 na circonscription électorale Yafuna azalaki bongo na masolo mokolo malobi moleki dimanche 3 décembre 2023 na base na ye ya quartier Lumumba uta commune ya Bandalungwa. Lola kinyamba azalaki wana teoka lokole. Njoli, candidat député national numéro 470 na ngambo ya Funa, na compte ya Lingomba politique et bengami les bâtisseurs du Congo, azali na ngonga ya kolala pongite ne lekoye ya ponanga iponanga itope campagne électorale. Pona kotali sate, na bosenga ya kolukate makambo manso mazunga na molongo na ngambo ya Funa boye bate, candidat numéro 470 Ezayi Njoli, azalaki na masolo mokolo ya dimanche 3 décembre 2023, na bana mboka ya base na ye ya quartier Lumumba uta commune na Bandalungwa. Epai wapi, espoir ya Funa Ezayi Njoli, candidat député national numéro 470, azwaki ngonga molai ya kolimbola na bandeko na ye ya Bandal, tina nini andimi kotia kombo na ye na maponomi ya mobu moye, pe makanisi nini azali na yango pona commune na bango ya Bandalungwa, yoka lokole. Na commune ya Bandalungwa, buzaka na numéro moko. Numéro ango nini? Numéro combien? Numéro combien? Nini, il faut bo ponangai. Nazala molobeli na bino. Parce que mosala ya député, ezali kosale malisusu ndenge, ezalaka kalate. Député Azali représentant ya peuple. Ezabo ete. Est-ce que Bayo Bazali na bino mikolo yo? Est-ce que bazako représente bino? Baye bibino te. Bonzela pon. Oyo bozalaka na bango ke député na eli na ye ezali susu te. Bandale ezali nini? Toi baba valeur na biso ya bana ya Bandal ba mama ya Bandal. Bandalungwa ndenge boyebi. Bandalungwa ezali berceau. Berceau ezali lokola mbeto ya ba bébé za boite. Bandal ezali commune oyo ebimisi ba valeur sur le plan culturel. Eza boite. Culture ya mboka ya kisase vandiawa. Awa na Bandalungwa. Il faut to tombo la ba valeur nyoso ya biso positif o ezali na Bandal. Bandal ezali na Funa. Solution ya mboka na biso. Ya wato lobi papa, yona ti ba pesa ki yongonga ya kosala peza musala lokole kokite, toko zongi sa yo lisusu na ebonga wana. Ezabo ete. Toko sala nini, toko zongi sa yena ebonga wana. Kiti wana ya ifuwa vanda. Asala 5 ans na biso ba ya sika. Tome melaye une majorité ya elengi. Une majorité ya programme d'action.
nzokande moko ya ba mama ya nola kina bokuta ni bwango akoba kina kotali sa ete mbala eye bango baso bazalise na sima ya Ezayi Njoli candidat député national numéro 470 yokande nga bakisaki anyaza papa monobeli na biso na bandage afuna to voter numéro 470 to lingi bandale changer alobela biso na parlement oh nyo se bakuluna oh nyo se bakanivo ba bongise la biso et sécurité si l'élection a bandé de recepela. Naman soit bossi mbate, eliki abana mboka banso ya funa, ezali bobele epa ya Ezayi Njoli Anjoli, candidat député national numéro 470, elongo na yende, mbongwana ya solo ego zonga na ngambo ya funa, kolani samana vision atata mokonze kolo Félix Tshisekedi Tshilombo, candidat numéro 20 na élection présidentielle. Lokole ya Congo, Ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi toko bana sa mokono mwa lelo pona ko bisina note ezali mokolo mo ya lundi 4 décembre 2023 nde ba candidat conseiller communaux ba yebaki bongo na ko banda campagne électorale na bango ko lansa mana ninaka ya bandiko ya commission électorale nationale indépendante seni na boku se talatina toko baki wana na ko sona mona mboka Joachim Kingozi o ya beta ki lokole na elobeli ya dedi mujinga toka e ebandi moko mwa lelo molulu mwa ko belela ponanga e ponanga to pe campagne électorale ya baiba ko wela bibonga po ya ko zala bongo ba candidat ba conseiller communaux natina likambuli nande traki ete ba pandisango ya journal télévisé okole ya Congo ba sonamo na mboka Kingonzi Joachim leader Bin Ali abeta lokole ko limola likambuli na nani akoki kozala bongo conseiller communal yoka iyano e matali likambo ba conseiller communaux eza likambo ya liboso e ko sala na mboka na biso parce que constitution na biso e bandaki deja ko préconiser yango mais grâce ya bozalisi ya ko e ba ko sala musala président na biso Félix Tshisekedi to e ko mettre ango en place ba conseiller communaux ba ko sala musala nini ba ko banda ko contrôler action o ba bourgmestre ba banda ko sala na kati ba commune na biso bazali pe na droit ya ko voter bourgmestre titulaire na bourgmestre adjoint nde yango bango musala esengeli sala pe bako voter pe lisusu bankose urbain na ba ville nyonso oyo Congo na biso ezali na yango lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana nasanga mosusu bandeko balandi boye bate bandeko ya lingomba politique ebengami parti pour le progrès du Congo PPPC na bokuse elongo na vice présidente na bango mona mboka Suzanne Pemba ba tondi botondi na ministre ya intérieur ndenge asali mansoté a izongi se la bango lingomba ya bango la politique to ka lokole na Laetitia Basingo vice présidente ya lingomba politique li libengami parti pour le progrès du Congo mama Suzanne Pemba elongo na présidente AI mwana mboka David Mbambi Nzita ba pesi matondo mingi na mondele mboka mwana mboka Peter Kazadi elongo moko na secrétaire général Omambi Matali Bongo boyukani na masanga politiki mwana mboka Shabani Tabu Ben Kikuni na lolenge basili kozongisela na bango lingomba politiki li ya bango e na babotola ki bango utomobu moleki na sanza ya sambo epa ya mwana mboka maître José Kadima Ntumba kasi lokola mundele mboka elongo moko na lipinga lia ye baselela ki bwanya pe bosembo talaka mokolo mwalelo bazongiseli na bango bandeko ya lingomba politiki ya PPPC lingomba lia bango mpamba te ezali bongo libula liye Nkondo Stéphane Nzita Dinzita atikela bango Nzambi yende asilaka kokiela lingomba liango po ya parti pour le progrès du Congo PPPC obokuse utomobu min 1984 lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana toko bansa mokolo mwa lelo pona ko bisita note uta mokolo mwa lobi moleki bandeko ya force régionale ya EAC babandaki kolonga to pe ko se retirer na kate ko Congo démocratique talatina biso bapandisa ngwa lokole ya Congo to yebaki wana na ko solo na mwana mboka Joseph Mbenza ya lingomba politique ya Union pour la démocratie et le progrès social pona ko zwa makanisima ya dedi mujinga abeti lokole uta mo
moko mwalobi moleki mwa yenga mapinga EAC babandaki kokanga bisaka pona kozonga bisika bi babutaki engebe na boyokani boye ko le Congo démocratique etalisi ete ekoki kobaksila bango mikolote pona likambo etay monyelo mwa ekolo Congo démocratique na musala moye bayaki na yango po ya kutia kimia umunyelo mwa ekolo Congo démocratique atiko tala lo lenge ba M23 bazali kobundisa ekolo Congo démocratique mingi penza na este na lisungi ya Paul Kagame na likambulina ya kozonga ya mapinga ya EAC nde saki ete mwana mboka Joseph Mbenza ya IDPS abeta lokole na kotalisa ete pesi longoni ya mingi na mokambi ekolo waza komanda ya mapinga komanda supreme na gouvernement dans son ensemble et pinga na landa kiango na bokebi nyoso ti mokonzi ya ministère à défense oezali VPM Jean-Pierre Bemba alakisaki kimobali alakisaki keno biso Congo. Nous n'avons plus besoin de l'EAC en termes de sécurité, parce que l'EAC est présent dans l'aspect économique. Donc, je crois que ça va accélérer ma kambamala et belé pour nambo kanabiso. Donc, tout ça, Bandiko balandi boye bate, se na sango etali retrait ya force régionale ya EAC boye bate. Boko manambuka ndakisa Toma Gama Kolomputu elongo na Corneille Mulumba bango pe na ngambo na bango babeta kilokole na bililibi uta moko mwalobi moleki mwayenga tope dimanche 3 décembre ne mapinga ya force régionale EAC e bandaki kozonga bisika biso bango ba utaki Talatina likambulina esalaki ete bapandi sango ya journal TVZ okole ya Congo basola mwana mboka Toma Gama Kolomputu Moko molobeli moye atali mingi makambo etali ba pays ya Grand Lac ya betaki lokole na tina likambuli na na kotalisa ete. Bayaki kokabola bitumba po ba permettre biso to trouver solution par le dialogue. Soki boza na souvenance bokoye baki y avait d'abord un processus bande ko benga processus makutano ya Nairobi. Tango tozokende ko bundana bango ba pesa so makasi na sima. Burundi asalaki yango. Asala ki ba accord bilatéral na ina gouvernement asala ki yango epesi o epesi to moni M23 a récupéré ba territoire nsa pesa ki bango abengani bango siko awa Kenya aboyaki Uganda aboyaki alors ba aboyaki to ese ba clairement ki faut ba kende alors à partir de cet instant yango moni ba ke na bango tsiki ba préférer que na lieu place ba bunda na biso elongo contre M23 bango ba moni na malamba ba kende mais ko kende ba ki yamboete. Ça dit que y a, ils allent bien, ils appuient ma bé. Ils allent bien parce que l'État qu'on nous baque a longé tombé à Kobenga na bango. Mais ils allent ma bé pour la population parce que présence na bango et ben est quoi empêcher M23 à attaquer population civile, toi attaquer gouvernement. De même peu et ben est quoi empêcher gouvernement à attaquer bango. Alors le quoi totikali c'est quoi totikali face à face. Le quoi la zone va longer donc baby tombe quoi qui risque et bandela. Na kuite moko na puissance moko ya koleka kenenge zaki avant nzokande ngambo ya mwana mboka kone mulumba moko mobandisi ya IDPS yepe abakisaki na kotalisa ete mituna bayaki kosala nini ona liboso mbale azomituna eloko nini mboka na biso kende kota na mukamba yase ya na na baki ke zaki faute politique très grave très grave da koti mboka na biso en danger ke koti sango na communauté où ils ont composé un ennemi du Congo. L'EAC, c'est le Rwanda, c'est l'Ouganda, c'est le Kenya, c'est le Burundi. Bato, ils ont bon service. Dengeni, tout le monde, c'est le Rwanda, la communauté Rwanda. Avant même qu'il y ait un débat au niveau du Parlement pour que le Congrès va l'engager. Bon. Dans ce pays, il y a un Longwa. Et le Monisco peut faire Longwa. Donc, Tana loko afusana bangote. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. To suki sasa ngomokolo mwalelo na koepsi na mnote na tina ya koluka kozongisa kimia na kati nguma makondi Kinshasa mingi penza na commune ya Limete nde salaki te mwana mboka Moise Kabongo aiba wana na kosangisa bakulu na baiba zami na ngambo ya commune ya Yetoka lokole na bililibie. Likambo etali bongo kozanga komibate ya malamu tope likambo etali bana ya kuluna izali kotungisa mingi bana engumba mokonzi Kinshasa mikolo miso. Talatina moko wa bana mboka
Oya mona kili kamboli nana pasi penza asaki manso pona ko sangisa bana baye ya kuluna ba mesala ko bunda bipai na bipai mingi penza na kache kingaba uta komini ya limete na tina ko tali sabango te batika likamboli na lizali malamu te yoka lokole kimia papapa na biso bakende ba mesala na bango na kimia bandeko oyo bazali ko boto ya ba mama na biso biloko bazo panza ba mama biso biloko pe biso bango l'état congolais a sali biso pe bana mboka tosa tosali toko kikolinga te mama biso anyo kwa ma pe papa na biso anyo kwa ma ya solo soki bato banso basel lokola ndeko eye likambo ya kuluna ekoyeba na kosila pe bana mboka baye bazali kosala musala mona ya mabe ya kuluna bakotika pe bakosala makamu maye kokuko sunga bango pe kotombola ekolo Congo démocratique. Nde sukisi maetolenge la kipo ya bino o mokolo mwalelo botondi na bino banso bobongisa kingonga pona kolanda lokole ya Congo ya mokolo mwalelo botondi na Olivier Longwango wa sunga kibiso na sima ya kamera pe na ngambo ya regie finale to sunga maki na mwana mboka Christian Banzolo pe fiston Atunga na kumba ya bango banso nde la tombe na bino litali lilamu ya manaka ya Canal Congo Television.